plusieurs fois. Bote balancien sur de la campévision bosse na baigne sur zone d'habitude na baitando ikien na bango ba ya bisonyo so ba ya malam malam ya sur pe ya kitoko kitoko baigne sur balanda kabiso ba ba kaite Rebecca Elingi longo na famille bota de la campévision tozali na posa ya bilili na isika moko songolo pakala na tina na yango biso wa bino to ba kete bosinga na bino za kite to kita kasa vugo na bonimo ya mosala to ba ki non to ko sepil sa ba boné na biso parce que tozala ka bana misala na bango to bitaki ya wana mini ya Kasavubu na tina ite bozomo na simananga ezali makadam o bozomo na wana tozali na 5e parcelle na makadam to yili bino demi moko songolo balobete soki olingi ba komini lokola ba Kasavubu il faut za la prête ya koyeba kozwa moi 5 mètres na yo moi 6 mètres na yo parce que ezali bisika oyo bato balingaka yango mingi po ezali presque na centre ville na tina na yango na zanga mokote na zana dodo dodo do, moi na kinda sango toujours bonjour dodo bonjour Dodo pesa ba yayo mbote pe to ba kolaksa ni to ko sala awa mbote ba nanyo sha duli ya kam television mbote partout ska buza ko lande biso na pesa mino ma mbote e dele bi OK merci awa bo yo kai kumuna makadama sosa dodo dodo comprendre to zali awa na offre na biso moko ya 5m80 sur 20 donc nde bozo ba kumuna TV za radio TV za bilili le pang na biso e bandeli awa demi na biso e bandeli awa donc tozo zunguka tokokota na kati po ba detail ya kitoko pe ya malamu e ba kopesa ma tozo pe na direction ya monana germe tina cirque ebi kozwa yango oyo eza na commune ba bisika wapi ya minana ya Kasavubu tozali vraiment na isika oyo bomoi eza kitoko pe malamu malamu germe tintima moto ya malamu malamu pe ya kitoko kitoko na tina na 5m80 na biso esukeli awa isika batie mbeli donc na ngambo boye bozomona donc demi na biso ebandi wana ti mipai wapi bozomona nyonso oyo ngambo oyo eza na kati ya demi na biso pe esuki bisika ya mire oyo eyebi kozalela mire oyo ya pembe tobetaki lisolo ya kitoko wana tozozunguluka na kati na yango tozali awa ezali studio awa ndako ebaluka kino na nsima kuna tokende kopesa ba detail ya kitoko batie parcelle na biso awa na 78 000 à discuter. Il y a les soleils qui ont été basés la na 75 000. Mais à tout le bacaté et tout banga caprité. La signe était montre que ba ko sepela nango ay ba ko belimi ay ba ko pousa na ya malam pe kitoko et ye ba ki kozala. Donc vous au mon avis moko ya motu ya pe ya bien et ba ki kozala. Bonjour. Et ba ki kozala vraiment na mokolo ya lelo tuzuzu ngoka bi pa ya pi 20 mètres et soukeli 20 mètres et soukeli na mire na biso oyo bozoe ba komona donc mota la pe boe ba komona donc 5m80 sur 20 ne bozoe ba kota la pe komona ba dal nyo sensation hygiénique ne so eke na ngambo o de pe sa commentaire na lulenge kani to inesika o to inesika mo ya bien mais ba boluka ba de ni ya bien ya ngoro ya kosomba prix e bangi sa yote prix e kim sa yote to lexine eske bangi pe to lexine eske sukeni Dès que vous avez des minutes, il faut que vous avez des minutes bien. Je vous toujours conseillé comment coller le temps. Nous avons besoin d'offres bien qui toko. Awa na komini ya Kasavubu, okoza la desite. Wana likambu ya maito courant, wana kutuko bengi la ngote, mai 5 sur 5, courant 5 sur 5. Eza likambu ya bengi la te. Eza place ya bien, wa place ya kitoko boye. C'est la place qui a la principale, bon, la principale, c'est la place qui est la parole. Parce que ceux qui ont la parole, toujours la enfant que bah il y a bisounyon sur les bakoton disamana saï donc bah des textes qui tout que pèse ma qui ils appellent le blanc monsieur tout le bilaraté à maman mais t'as les bavoisins donc
makambo etali ba voisin awa ozala ba voisin no ya sur sur ya malam malam o pe ya kitoko tin somo ya komona pe ko tala na tina ngutu ba kete to lui e ba osukila 75000 mais ah to mo makama lo bate to ba kete pri ya ko somba tango yo ko kitia montana yo moto no so na mbongo pene pene ya oyo to lui awa donc a pousa ma abele mais parce que biso ba no to ba kete to zala kawana to ebi lo lingi kani masolo ya ko somba e ba ka ko tambola ba lo biso ki lo pango etanga maki ko zala yo donc izala kailo kwa maramu pia kitoko yobele mapeye ba ko pusana okoyeba kozwa vraiment ya maramu maramu pia kitoko kitoko en tout cas kuzomo na bino mongolo pango lupango na biso demi na biso ezinga maki na ba direction ya minana to pese ki ba detail tina makadamu kiti oye okoti na yo kokota na mutuka na yo kusala ba activite na yo kitoko kitoko do pesa ba ya yo moti enfant que toka bwana. Je ne sais pas si vous avez deux liens avec la télévision. Est-ce que vous avez un papa Lams dans le Canada? Oui. Maman Lamou, je suis un peu plus jeune. Je suis Pasteur Lando. Je suis à Paris. Je suis un peu plus jeune. Toujours. Maman Erkala, maman des garçons. Toujours. Je suis un peu plus jeune. Ok. Merci beaucoup. Je suis un peu plus jeune. En tout cas, je suis un peu plus jeune. Donc, bozomo na lopango na biso ezali entouré na bare ya minana na bisika ya kitoko kitoko pe ya malamu malamu bozomo na bino moko vraiment kuna na musika pe ozomo na arena ezali bipai wapi bazotonga na mikili ya sika epai ya mokonzi ya mboka ya sika sika donc oza esika oyo vraiment bomo eza kitoko osali boyokomi boosali boyokomi bomati boyokomi malamu donc eza vraiment donc mingi ya koloba eza zate merci l'ingénieur metintima oyo abendaki bili ya kitoko pe ya propre bai nyonso balingaka biso vous allez n'importe où sont balopang quelque part vous allez n'importe été au visiter quartier mon gros ils sont au pakala vous allez n'importe été au ébako sont babaitar au salabilanga balubito s'abonner puis kuna na RK business mais pas y wapi misala miloni puis à kotongo et je bako tambola malam malamu pe kitoko kitoko bye ya bisonyo so pona lilo to sukiwana bye bye. I think my angel. I think my angel.